Lolemo ezabo konsinaliwa pina bomoyi. Mutalobaka minga sengeli kolia mbuma yango. Prince. Papa. Ngai tata na yo. Soko ngai naza kuvwandisa yo mingi. Pena misu ya deki na yo na imani. Po naza kukuka usipote susu busoba te. Na vwandisi yo na misu ya deki na yo na imani. Po busobo yo za kusala na lazi na yo naza kukomprendre ngo disusu te. Te ngai tata na yo kaka susi pona yo. Soko na koma kuluka mwa mbongo iye na pesi yo bisi sala commercial na yo. O avancer. Usa kukamata mbongo wana ukenda ngona mikinzi na bino kuna pa yubukenda kukuvwana. Papa balobaka mikinzi balobaka misiki. Oh ya lobi. Bris te lazo yo komi na ngoza lazi te. Tala batunde bakuma kusakana na bino. Oyo ibayaki wana ba utaki kuyati. Te papa oyi nize na biso tuzwi mindele tuzwi batu ya kusoutenir. Choi bakamata bino ba image bakenda na yango mikinzi ya poto. Bakenda yango na mikinzi ya poto kuna uzwani. Papa bazo corriger bien. Alobi mikili ya poto. Papa biso ti omona ngai na kendaka na répétition ya fondé. Tokenda ko sala buzo baté, tokenda ko sala ba fantir te ko. Ilo unaza kuboya nde makambo ya répétition. Papa tia eliki na obiso tozo sala. Oyo sala pona ngai. Ngapi nazo sala ngo pona ndeko na nga fondé. Photo na société zala ini. Nani oyo akozala na souci oyo ngana za nango pona fondé. Tele bris. Umoni ngai mwana wana fondé. Soki naza utala bino mbali na yoka ka souci pona bino mais bato mokinzo yo bakomi kukamba tabina lukola belema perturbateur. Yango na boyi na ngai tika na yo makambo mikinzi wana. Papa tia elikia na obiso tozo sala. Natia elikia. Tia elikia. Yo sala partout les moyens opesa ngai fond ya commerce. Nazo teka. Mais mbongo wana nazo zwa. Atene fiske mukie emeko kosunga orchestre na biso. Lobi tokozwa. Tokozwa papa okosekela papa. Bonjour. Bonjour. Oh, oui ça. Nini opère? Avocat lui. Comment on a attend? Tele mususu ye. Yango uchi wabi. Des pères. Na uti nanga pale. Ouais. Fonene mutasinga shuba nini na bitara uzomona na pete. Na mteso nini? Fonda bibenga na akopera. Nakendaki bakopi mikolo talaka ka janvier ko kemba fort. Matindi le message ni. Bon, message atindenga talaka leo ni photo mona. Photo mona na pena talaka ka répéter stenga mikolo yo. Yo soko zawana na biga mo vitesse la batala. Go répéter ça elle. Répéter de ba 15 heures de chemin. Bon, on a ça la partie le moyen dans la répétition. Tenelo uyake. Papa. Papa. Ni. Yo basi yandi asafu mabe musique osoka sinza makopambo na ite. Pona nga na courage osala ngo. Kotika ngo te pale lelo to ko to mona batu musu babanda mukepe nzamba tomboli bango. Pona nga vraiment sala ngola. Turo ende bakolia bino nzoto. Kwa baliaki bino mbongo. On va dire aleki na pesa. Eza atika na malamu. Donc bakati na yasa lokola motanga nyimbo. Ezali comme nini? Ezali comme que tu travailles trop. Obi nga leki de mbongo libanga. Ya petona na Dorcas Linda. Na boite yo kana no yo comprendre indus sama boite. Na habite baya to yo kana no. Yo kuna no ebele kala ba moyo ya. Omoni yani. Omoni ngai. Chama yo na leki na oyemba yo na leki. Mama na boyo. Oye ke fana za banzi. Fanda la zela. Fanda. Ofandisa. Yo likolo la ngana osala mikolo yo. Likolo nini meka likolo nsoko. Ameka. Ala motema na komiko banga. Wana za baide zela zala les. Omema bapomo. Mona minute yo. Derrière zéro là. Parce que biso faut te profiter na lidusu. C'est là. Est-ce que bino kombo yebi ke non na bakati ba mo benga avantir. Nani? Que yo da on est loja ba avantir. Dala. Bile de ba frère. Bala ta blanc monter. Tu la pecho. Si ba kanga mala biso ba maman ba beba ke. Ba biso. Non ba ngana mono. Yo nde tio mère na bino bika. Oyo le kinga ni yo pe na ko le kinga. Ya. Micho Teresa ola. Posa na ngende yango to bona. Wana na bona kutani na ko mungu mwana ne bobo. Yo bide. Petro na panga bino ke o yala bango kangisa ba dikoka moko ko. Basala o. Ba pecho na bino. Yo wona petro ni wona.
Musique ben handicapé tu vois. À la place d'enquêter. Oh, cancer. Cancer. Bien ngana ke lo rama glace no botangana e ngala ngama cancer. Malembe. Cancer. Obini. Yo, kasi yo finga finga. Kasi bengo yo. Kasi yo finyo ça. Silana. Ila de Webi kasi. Na bien c'est non. Moi yo so za inzeta mbila ko moi ça même na beta. na bia po mentete tikana yo no ye. Sani na cha. Muto leki ngoma la kibino yi. Parce que na bia fait. Fabio laxi biso yi. Mais on no fait na bino tele biso ma kele le fort na ka so bino mo si. Ça c'est la kele. C'est là. Moi, je suis mon orchestre. Orchestre. C'est là, mon orchestre. mouvement ezongi ya marche sikoyo batiktak ningi oyo oza nango po tokende liboso tozwa masusi omoni te natiki bino na séance arrête esili natiki na ser parce que omoni mo tokomi etandeki osenga kotelema nandaki moko wana na tele bon epesi ngai esongo makasi parce que namoni bato mosusu lokola biso boye bakomi na parlement bafandi kuna na kiti ya bokonzi batokota bafanda nalandi mpe na mama Kistel Vanga na mapelagi na papa pi na Londres donc bapesi nga courage na mateya baesenga telema oza mutu lobi nango mpe ozwa oganye yango moke nabengaki bino mpe bodekroche nga te nayebi ke totravaille mingi tolembi donc tomeka deuxième chance ezali likamba état de droit ofati beton aye nango eza mpo na biso tu omoni na vie kozala handicapé ezaki mobola te eza mpe kibuzengi te bato ebele toza na kati na mokili oyo totanga to toza behandicapé mais gouvernement nde azopesa biso maboko te mais totya elikia na fati beton ndenge aye totyaka esprit ebele tolukaka bambongo toza bagra bacoopérant tolesaka bapalin tozofutela bapalin ngati yobengi nga nauti wapo nauti kope mais na yo sikoyo na répétition mpo nayoka message na yo toza na nsima na yo moke toza nango tokotya yango na biso moko totalela nano mpe bato te kasi yango na vanti bino bakosa biso combien de fois bazwa baimage bakendela yango tomona eloko te yango na vanti bino parce que kwa nini nazoya kulikanti moko fungola misu lider misu ya kosala fatina mama Denise Nyankero mwa eloko moko boye banda koleka parce que na ndenge bato bazosala baonji yango bakosaka biso bato baza normal bazoswa bamakambo na badroit na bango bongo biso behandicapé quand de doigt ye ntango ye babi moto osala nini atelema na oyo aye soki totia marche oyo kosala erreur papa Pachi azali mama Denise bakobundela biso kutu talaka neti mama nani oyo Kistel Vanga oyebi ke na kati ya parlement aza mwasi mais tia kosala na bibliothèque oyo kutu ekufa abimisi yango donc esika aza nayebi ke ntango alanda biso akoya ndenge nazokende boye mpona ekutana na bigasi mosolo mobala Fabiola ye pa kozala na kati ya mouvement oyo bango baza na bakoki oyo bakosoutenir mpe biso misiki ya pamba ya tina te ulauki na yo na tonga upimi na yo
uke kusanga yeba ibosho na waya bato ibajanga makolo yo mtakutambola wala nda bato bangulu bato tala mukolo uchema kono kuma na kupiko na bafelo na makolo kupiko moi biloko na moi pas rectification oyo loba na baza bato lokoyo papa po yo zala bongo na kilo fusion na mutakela yo je dis rectification mamolo bizala yo so di tellement yo mto bade ba mubimba batu mwana usanga bango batu bataka na makolo te atana na venir te na michiki ba wana ndenge kwenda kushika yo sikati ndanga shimba kitao kama lufombo yende lufombo to nini empire bakuba ilige bandira ibimi fale ibimi sabadokolosh ibimi batu babuku na batu bachanga na kolo bana bakuki batu bachanga bezo ba monstre ils ont coupé ce côté là ndap ils ont coupé ce côté là ndap est-ce que il balika mbolo papa c'est pas on dit là papa mais non mes enfants ils ont nyamo papa mes enfants moi ndendo tikele ndap moi ndendo tikele ndap donc ça va you kota sala ngape na kai shika uti repetition na ke usala kuna soki na kuti ba muti no kiti tile ndako yetete moyo wala Venons à la police. Venons à la police. Alors, la chose est que ceux qui ont permis, les légumes. Il a été empêché à Kanda. Il a été empêché à Kanda dans le temps où il s'en fout là-bas. Empêché à Bima. Bima. Oui. Les Kabouis. Les Kabouis, les gens. Ce que tu me peux nous coucher où il est Katanda. Galérou. Molière. Ngai tata ichina buti pasi na mpanka oyo pasi nani mama ndio lukeni makambo ya fali akufa na yo kufa kala yo kutendile solisaka mpona zala se okolobaka yo nde obundelaka nga bituma molilinga zomona te mosukisa makambo ya bomoi nanga se yo bango soki nazosepela ezali mpoza ngambo na ngai ariti mini Fondé leader en tout cas vraiment en tout cas na sepeli komona bino de tomona ni susu en tout cas eza bien nayebi ke boyokaki message na ngai donc nabengaki bino tolemba te mouvement ezongi susu donc tomeka koforce travail nayebi ke na temps oyo tokomi montant déjà obandaki eloko nga tinga na yaka to montant ko question de fonctionner tenga na ndo yaka na palais na fonctionner la muka mais les lopes sanga plus on est musicien ata ba pesio congé ndine que os musiciens il faut travailler nga tsi ba petit tourner sur mouvement za sur les canadiens mais nga na ndap na toujours au travail ata papa zo loba na na façon de nga ça mette quel est moi je dois bosser pour ça nga za appeler que l'autre na mona je vois la maman Lydia na mona ba sœur de na nga pe nebi que non un jour Marcelo même maman prophétesse Denise Mateta atie biso na ba prière oyebi mwasa mabondeli hein Fondé surtout ye tika wana mosakoli ya solo maman prophétesse Denise Mateta na lobi a Fondé avant na parler na moni pizza ayo betlanga ba masolo mena ya na moni mo ba répétition mouvement zongi otondengi otobo vai na bino kaka bozo sakana na bino na kita moi pena ezongi donc au travail to bosser di na année oyo ma bébé ezongi pena so moi ezongi mouvement mbiango ba mouvement comme omone kate na ngobo tuka makambo sala kana tala ku décourager te moni mouvement ndengi songi boy tala na lutaki ndoto ina lutaki pona Fondé elaka te ukumona ukukoma ndengi bafwani bakoma Yuri Banzele ya tona bien Laurent Léon na semino le pena producteur fani na tamabele donc ya lo ba mingi ate ya producteur yo live producteur père basé bango Fondé ba président bazawa merci laisse place Oh, Benio. Almeza.
Ça va, président. Moni yo tuyambi yo pe na kimia nyonso. Ebite nouvelle nini oyo oyedi biso kumeka koyoka yo. Bon, merci. Message eza kaka nayokaki bino nayokaki ke bosanganaka quelque part kote oyo nde ndeko tokutanaka na ye yango oya koyemba te papa ngai naza parmi bato baencourageaka bato basoutenaka bato naza na bachaîne ya YouTube, pourquoi pas baélément oyo tokosala oyo bino bokosala awa to diffuser yango mpe na batélévision locale. Donc souci wana oyo lisolo abetelenga na souci oyo nayokaki wana yango esengeke nakoma namoni mpe bino nakuti bino en pleine répétition parce que moni mbala mosusu ezalaka difficulté ya kozwa baélément kotambusa yango libanda ya mboka ezalaka mwa mpasi mindele bafacilité biso bayeli biso monde internet nde efacilité biso ya makambo ebele. Chaîne Kinigu ezali wana mpona bino en tout cas na ometaki chaîne Kinigu TV eza wana mpona bino bachaîne wana toyoka yango trop tokotisa baimage tokotisa bachamp tobénéficiaka nango leloko moko te tokokotisa baimage tokotisi bachamp na biso soki ebandi kotekama producteur ozwi mbongo wana okimi biso. Non, eza bongo te eza bongo toza bato yango wana toza bato bato nyonso te na mokili baza ndenge moko. Moi j'espère que eza première fois na ngai namona bino nyonso à part frère namonaka ye esika boyaka kaka biso kotali na musique oyo baproducteur ya mikusa kaka ndeki bino boyaka papa. Bon soki ekozala bongo fondi aza awa tokoyoka ndenge fondi akoloba bino boyaka boye ke na ye mpona na ede bino tozwa baimage na biso okei ntango kuna mbongo ekobima okimi no biso topesa babiloko mpo batebele kutolema mais oyo tozoloba awa donc toza ngo d'accord te loba nzambe kaka ye moko asala mais mpona biso tozosalaka tika tosala toza bato nde booloba oui parce que bozwaki badéception trop elobi te ngai na ye mpona contredit bato oyo balekeli liboso na nga na ye mpona fortifier bino na badéception bozwaki bolemba te bozwa makasi courage ya kosala lisusu pour ke biso lokwa toza nsima na bino yoka nalobi boye monde ya art eza makambo ebele toyaki kozala émission moko boye mpo oyebi ke so totali nde mboka na biso ekomi na changement donc makambo oyo ye ekomi na changement tande edu eye monde ya musike ekomi topesi yo opesi biso moni bana mai nde baolela donc ça veut dire que nini bayaka bafilme surtout biso bata boye bakomaka omona azwi ne image moya kolanda eza te mais soki yo osala so mosala na ndenge ya volonté ya nzambe neti eloba revera mosimba alobi komona bato na kati na libanda moke boye te me na kati na ye aza botonga donc tosala mosala na ndenge yo kolinga toservir yo fonde excuse masolo oyo eyaka boye esalaka mpe mwa bien mais ye nde azala na motema ya mawa wana ya kosoutenir mouvement oyo toyebi te aye na bamoyen financier oto aye kaka na maloba ya okende kozwa mosolo epa motu songolo oto ndenge nini tala lolenge biso tozali mais tozoforce na bamike na biso tozozwa mpo mouvement etombwama mais tozwaka bato moko bo bayaka kaka mpo balela biso bango basepelaka na nsima na biso biso tobimaka biloko pamba liboso na bango mais soki aye na ide ya kitoko eza malamu nini toyamba ye président donc nga na kati yo te omoni nde naza boye talaka donc ilegama na dia ntango amonaka ngai omoni bonganaka na sentiment nde naza boye na sentiment te président nayebi oza courage ntango atali nga lobe ntukana na posa bagene na boye social bato ngana na posa osoma nde bango bon bacontacte na yo eza ndenge ni chief mpo tokosala mosala rapide boye te donc otia so bacontacte na yo soki tobongami prêt ya kotravaille tokobenga yo oya kozwa bakonede nyonso. C'est bon numéro na ngai ya telefone eza 085 81 66 100 085 81 66 100 kombo na ngai Flamme. Numéro na ngai eza 089 78 99 810 nango wana ekokia 089 78 99 810 wana kapi numéro wa WhatsApp
Neti. Ata nishobi lineti. Yo ujawa na uzwa lineti na nkana lata kapu. Natanga Biblia. Yo ukamata ukai nango. Bongo zuko kwa yuso mbali lineti abajeni. Mbona utima mbele. Lineti wani za lineti mishu za kabajeni. So kusema maneti follow baki opona wa maneti. Siko yu maneti opona kaya bajeni. Siko awa papa lobi ayebisa biso totanga soki na match soki combien wa. Na zumona te makambo nyocho na zumona mikemike. Nyoso yuza kaka yo. Mboti tata. Tu peux te remboter? Tu peux te remboter? Non, le bien. Ngana yute. Ngana bila pongo na sele nini? Na sele bila nini? Hein? Yo. Tata. Tata pongo. Yo, on a kumati tama futa te. Yo tu sera sesi. Yo tu sesi pou. Parce que on l'a eu, ou bien bimba. Yo makambo ngana na zui ya kutombokela wa fale na yo ndi kutucha utala yango ko yo tuza mbimba me muto ya tana makwalite muto ya tambo na yeye kunguluma ngokona mutendeza pocha mabele te nde muto acha kutungisela ngai mwana mwana ngala butu ne bukuli na pasi mabele yeye kufa tikile ngai bebe pu ba gamu na kulisia ya kuliwa Père, nabia papa. Oui, ça t'est là foutima papa zo na on Ya, ujaoka na futima. Me futima tenge mwana yo, acha. Futima papa, moi yo iboso na zawa. Munadi. Ilisanga maboso na ilokole yo sala onise. Ya banyo ibabuka na makolo. Batie bakuki. Elo yuzangi shokoro abima. Mukomso muna avec les pekodia. Pour mwana kabwe. Ba simbi nyo so batimlo kama bulu na delfo, ba yepe kutia répétition. Oui. Papa. Wana nyajo, uja kusenga mwana. Mwana imoso. Nazo peksa yena mwana nga aza kuyukati. Atike papa na lingina yoka ti ate mukulumuko mwana nga imarchela na aya ku répéter. Papa yokana. Donc vous savez auto lobi lobi ka pona pena ngai. Azo ba mana yo. Vous avez raison. Yo ba loka yo. Yo ba loka yo. Papa. Chef tata. Yo yoki. Kante ni yo. Yoki na lobini. Ulobi nyoso fingi. Fingi. Mwana nga le lingeli so tutele lupango. Soki ya ye awa biengele mwana wana chukule ndaku. Bongana ndaku sina biengeli ye. Soki bulingi na buma ye. Na kutikili mebe mena bumire. Soki na kate makulu. Kabito kate makulu. Papa kata nani? Yo. Nga choli selina bande ukola. Soki kumine selina bitunga ngalo tika. Na lumbi kaka na lumbi ina chongo bandila. Soki na kutili susu mwana ngaya. Dona yuki. Ukukuta yete tata. Okulanda fele mwana. Tata. Na lumbi. Na lumbi. Fele mwana. Kuna leta. Sia, ekomini. Yango motango ya mabende eto yene. Non bien papa. Non pelisa moto pona chamai na sukula makolo. On s'intéressait na ngoma makasi. Non chamai na sukula makolo. Nanga ye. Nazo matinda kote ne tupango. Papa c'est tout kodi. Kubale ni yote papa. Kaka boy. Tite. Papa s'il vous plaît. Na age non noza boy. AVC na tension eza pembeni. Yo moko noza boy dépose wa pension tilelo osala gâté. Nga mwana na inachevé. Oyo alandaka noko na ye ya mwela na tala monebo saba de bona père ils na père yo mo ngaba na bono saba de bona kipe ba to kipe yo na kipe yo saba to kipe a bosiko o kuta biso pete papa wane zo ngate wane zo ngate ali kata kuta zo to nda kwa yana mama kulia leo yana mwa bana dawi bache kulia kuto bache mama kuto yo kulia uza kulesa ngate na kukufa mko msubu zange ngaya yanga de itaku
soki ngai nakufi matire soki ngai nakufi bonne fils nakufa kaka matire nakuvandilao po oyo buzoba fils akomi kuputanga buzoba oyiza buzoba nini lisusu ito ndeza kutoki kombete nalo yoni ito tika mwana akavasi zikolo asalini fils atambulaka te avandaka esika moko aluki nini asande tata moko soki asandeni na biki tata wana mpo lelo nalalaki na isao tata wana ye kufinga ngai na ntangi mpona makambo tali muziki masali bien mwana bato asali bien tala ndokitala na bino ka boy matile ngane yawo soki te na kuzwa fisi akuma kuvanda itoko mata de bofandi papetoko mata de bozala pena emusu papetoko tabakanda boite papa itoko okay mizika ngo fisi abetaka abande banambula ni un jour bosekela toujours les pangu ya familial tuteki kuna fisi nani deja aya kuzongila biso fisi mukolo mtoto te matile itoko mtoto bakanga kado ya moto te komone fisi nena linge misipi hiwa tata mwana soki mwana zanda wa foko koka shaka ina makambo depo adi donaka mingi jamais papa jamais papa yo so balo balikambo eza na ordre yo otaka désordre papa papeto biso mo totala te pardon s'il vous plaît biso mo totala musique ya Congo to jwango na valve to tanga o mona ka eza no inonde so yaza mwela amwe tamoni singo mwana ebisa mwana matire itoko kukande boite itoko nabenda kuma toy mbele mingi uzaleki na ngai taka fisi ton à l'aise po akeso na kama kabiberiti mwana ndenge muziki ni toko tali mwana zibe mpena manini ya zusal muzika nzambi tukene bigrizi yo tutambuli na fisi bigrizi nyonso au nana bimisa ta sanfra na ya pamba asu wanjiki wa fisi papa le contraire ne kama za libawe le contraire ne taka libawe pona fisi tata wana azopinga fisi abuta mabongo nana yo tevisa bandeka kutambula usende tena nzito lelo azufinga matire na kuyani fisi ayo kofinga ni yumwe papeto kutala abuli yebe to tiki uvani zakaye na kuna yuza konsagane ye mukona kuya benga ngai umoni papa muni loko luka na luka ni muni loko tala nabia mamu faut comprendre papa nabia na mabete comprendre mana kunki oki kunki to bisa kunki nateni kunki te pero mona ifika yo tala yo sola vena ngatenga na bisa yo ngai ba bana nabia Ongosani. Alingosani ndio. Ongosani. Alingosani ndio. Ongosani. Neni? Nge papa kata biso mibale yo ngosani. Ongosani. Yaka. Bulanga yaka. Boyoka koduna sama sekedi mobali okachamba chuma bamingi balingi balanda felisi sekedi bazonga bamba lokola nsambo ezanga nyama ye bobana boyoka botuna nsango felisi kisekedi mobali okacha batu atomboli mosapi bamingi balingi balanda felisi kisekedi bazonga bamba lokola nzango ezanga nyama ye inusonu masivema tozala bomoko na nsima felisi kisekedi mosapi moko elokotaka nzili te inusonu mobali yokacha batu atomboli mosapi bamingi balingi balanda felisi kisekedi bazonga bamba lokola zambolo ezanga nyama ye inusonu masivema bazala boboko natima felisi kisekedi
yo oyebi makambo yango ndenge ezala na otango na atia nayebi makambo yango comment parce que eleki fonde eleki nanaza nayebi te presque oyolala lelo nayebi te sona olala wapi lobi nalalaki na église moko kuna papa bengani ngai bisikake no ngai naza motu natambolaka naza makolo mibale nzambe akelanga bino boza makolo te bobukana boza beboso boza utilité na société mponi kaka naokangama na bino papa lobi ba n'importe quoi je sais pas comment même décortiquer mais parce que ça me rend folle fondée ata yo moko je sais pas comment ata yo yoka moni ntango oyenda na repi totravaille na bientôt emisika bientôt moni ntango tovandi boye moni eloko tosala tokomi na temps de droit toyebi kende papa oyeba ngo te papa nanga oyeba ngo te papa adécortiquer bamofondi alobi ba n'importe quoi fondi est-ce que tu peux imaginer moni alobi omoni fm chasse na bezali ntango papa azoboya bongo me yebisa papa foot na ye ezali normalement que moto komi nayebi ke Simba maman Denis leader azali anakwesa fatika chata de pameka ke leader isizenga mama oyebi na vie oyo biso toza nango na mokili moto azomona lokolo handicapé aza utile aza utile na société biso bapere na biso bana balar yo yebi pere na biso na balar atangisanga banchi non kozala handicapé ezaki kozengi te eza mpe kilibomaki ocomprendre toza na droit ya kosala nyonso bato balinga ngo te bayeba yango ke moto nyonso na mokili oyo aza na risque ya kozala handicapé parce que bazotambola na bamituka bazotambola na bamoto baakside ezali bakoko se retrouve lobi mpe bakomi handicapé soki bango bazwi bango nalobi boyoka soki bazwi biso utilité sikoyo batika biso tovotaka lisusu te mpo biso topesa bango bavoi bakoma baprésident bakoma bahonorable biso topesa bavoi mais soki bamoni ke tolaka utilité batika biso tovotaka te bango bino nde bovotaka bango bazala bamakolo ya kotambola nalobi boya oyebi natalaki na tele namoni mama Christelle Vangu aza azotya mbongo ne mpo na je po aide biso batabo sikoyo donc papa na yo namoni ke donc c'est que papa na yo aza obetela yango président la mako beti peut-être la mako beteli na président voilà histoire kopese pe fo ayeba yango oyi komi risque na mupuma abengone ngai na ndako je sais pas Sœur Marcelo toyokana toloba bozela mama papa bakina non ça Malembe Marcelo lelo pete makosunga ya papa so finga mama moni likama mosusu kubanda ubandi moni pasi kanisa ukukoma na suka sata ye kukamatana mama Yesu alubaki ema bakutonga misatu me ibakisa mina tangu batu bakomaki ibele mama zwa nyonso bwaka conseiller ngana ngina loba boy ba kontina muvuma bacha kusala conseiller s'il vous plaît na loba boy luba na au moins biso ndeto aboy yo zana makolo ve azana makolo mama Marcelo azana makolo petit na biso kamango azana makolo mais tolanda ka ba vie na biso atambolaka na vélo nalanda ba ona buzoba te Fisi, ndio kana na yemsi wana. Ndi papa ya yakina ndaku, ndenga yakul bapo makamutari. Nyamba na bitembo kola ndio nako bimate na kutene yopi na solo niyo. Bokolo. Moni loko o ngazo sala. Eza pona na batirite. Ndi ke bien c'est moni ngana zawana. Toka iba mpona ngai na traité yo Mexico. Na zoka ngolite. Siko papa tawo na ngasa biso moni musique. Eza na tambo. Moni wana mwasi tambo ye ngabana na papa. Ya tambola. Donc oui que na joie na chance de quel ntango makono kosimba bayenge mutalo kende kungasu na bina kende na Bible za kulo babiso Bible za kulo batu bibale soki batamboli zela moko bayoka baka bwana tadi yale ngite yo luko yutambola kate mwene ya tambola ka saka buza kula sta mwene lel buka bwana na mwene est-ce que tamu mwana na apona ngoko makolo papa salaki tadi bonga yipe tadi yo itoku aya kusala mwene sema amwene se itoku ba ayoki de
ya kuyebisa ngai papa kolo moni yo yebisa papa pe na moni ye aza freinage kati na ngai te tata aza freinage yo namona ko zinapona lipangu na ye ya fusi omoni tate yo aza kolela butu moyo pasi ya mona kapuni yo bato loka bendika mpe bato bamarshe ya buti bana panya makolo me bozwa vi baserie me biso atozwa vi na serie bino abatiaka bilendi nase binoke lelo lendi tokutana to répété tokutana kuike lelo bobimilinga ba 10 ba 11 ba 10 me bendika mpe daba ndio bose bobike bana lwa petoko akolemba okive wana eza kaka oyebitaka bapere bakoli deja omonitala kaka bapere so bakoli atoko mamuna baekoma kaka basimba benda mamuna surtout totyaka na mambo banzambe ve otali to ezali ye kolanda teke na pe wana yaki atie bamakelela boki bakiti ve na bia joueur uta beta match na terrain me bafingaka baloba ya repondaka te siko bapere tozala bazala louis omoni naosala tout nabenga mama kiseva donc asala tout apesanga ata mbongo ya demi-car mpona somela papa na biso mpona moni boye soki nasombeli ye te aofrene ngai omoni papa papi na mama pelika na londres kubanga mapela jitena papi photo soka yoki mwakuyina itokupamba itokazokubunda mpona bulamu ni yo kuza kusambela un jour mwani na biso fisto amata dautari misama shagum muninga ya nani ya libasi bambongo na diabo muta mbongo asaka moko na diabo alimuti papa yabisa fils acha mulamu nese na botina yemukuta derizani munde twana katsawa nzoka na heba te moko na biso ara frère Nama ça frère. Quel est ton nom pandit? Jour on a rêvé na ye na praia oyemba. Ibota ka toyemba na ndule. Na kacha praia. Ala na ba biloko ba tipa wa. Eloko ngamo ba leader bien. Eloko yo. Banda to ba. Kimia. Yo sur la calme. Leader moni soto lo ba ye ani critique rapport. Mais ça yo ke bana yo. Yo na bunu ani ngona na bandula ba fadi wa. No mona hotel yo ni ba na no. Nous le bobo yo. Leader ala bino ba lo. Leader ala bino ba lo. Leader. Musique, il joue bien. Dans où joue même la musique, il joue bien. Mais dans où joue comme Zango, il joue bien. Nandengeni papa. Tony Kalso. Nandengeni. Fils, soki usanga ina batu na yo. Déjà ngana koda awe na kuti bujusa la répétition, na bandi kufinga batu na yo. Siko lelo ngai tata na yo na komi imprudence. Mutu nyazo na nzila apa kulanga buzaba. Fune yo uzusangisa batu bazutambula wa yo uza ibosho na. Yo soki ndengi nini soki pa ndengi nini. Fils. Papa, lobi ke lo mo lo ba ma. Unto bota fe. So obeka ko bosa. C'est papa. Papa, wana na. C'est le tika. Papa. C'est le tika. Papa. Moni yoko loko na makambo ngo papa. Soloko? Papa. Papa, nato kayo na za bebe. Oh, leka leader, benga nga leader père. Fils, yo bisika nyoso na mboko. Fils, ava ba chanzela ya kisensi wana tutambula makolo. Yo maku mona, batu ya kata na mituka fils yo tutambula lela ba mema yo te. Fils, isalanga pasi na mtempo. Papa, deuxième chance, c'est ça la deuxième chance. Na ebike na mama o papa. Tukum na tande toi. Na ebike passer walesa amosi mbayo bako tombola papa mona na mwasi o comprendre te mona na mwasi akozaka secrétaire na ngai donc soki pe sengi pe comme ali alinga ngai noko bala ebe solo ko no ke ba ba koma te ba ba yo serio ya mama yo uyoki ulingo pesi ne kandao kana zuri bona fisi yozo yibizanga ne zikoma te siko ina koma ndani fisi okay sisi na walesa ukaina moshi mbayo tukende na igisi $500 na tegili pangu. Wana papa, c'est deuxième chance. Deuxième chance est ça là. Lolemo ezabo konsinaliwa pena bomoi. Talobaka minga sengeli kolia mbuma yango moto azwi mwasi azupe bolamu nakalezalaki liloba wana esali moto yango tobengi jésus imtatama na maloba moto yango
maloba kati na ye eza lokola moto akani mboka esili l'éternel